Shalom, shalom libota na Nzambe. Sister Teresa aye lisusu liboso na biso. Na apesi biso mbote na kombo na Yesu Masiya. Eh, nde ka nalobaka happy Sunday eh, eyenga malamu. Mama ngai napusani solo epai na yo na God Talk TV. Oyo alinga mona Mama Teresa, makambo ya sika ezoya na God Talk TV. Ba emission ya sika ezoya na God Talk TV. Ete God Talk TV babi Nzambe azoloba. Yaya kati na God Talk TV o se retrouver. Emission na biso pe ya belubu ezali. Emission na biso kuna epai tozalobelaka talent de cuisine. Talent de cuisine ezali. Kati na emission na biso pe tokotisaka conseil ya mabala. Yaya kozanga te. Yaya telema. Tosavone penza, tosabone. Basabona kaka na God Talk TV. Obeti kaka God Talk TV. Après, cliquez pe lisusu cloche wana. Comme ça, ntango biso tokotika Yo pesa nguya. yo orate yango te. Hey, na ye na Yo nga pesa koloba makasi. yaya orate lo te na God Talk TV. Elonga Yesu yango tobeteli yo maboko shilo balekaki bango nyonso Ah, ba boss zz Ah! Eh, ya mama olive bango mpe bazalaki wana ezalaki mpenza bato ebele namonaki kaka présence ya martin fayulu nde moto azalaki te nalobi eh, oyebi mokwata yo mpe lelo mosusu ndeti bavise ezalaka kokoka te eh? Otanga na wapi mpo ntango tozali kotanga na, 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 na bangondo wana ngai nazalaki kodouble kaka le premier eh. yo ozali kobima na ba, na ba oh, soki toza 40 ozobima ba 49e ebongo mabi yo banda obima combien ngai na banda kobima ye mosusu ba 39 ba, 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 ba 38 nga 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 nalekaki yo yo 45 me nga 49 yo 39 nani mokulu Ah. yo nde obanda ozwa mokenga ebele Oyebi, oyebi lobi ntango navandi boye babengi ngai nani peti na biso oyo aza na, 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 na France nani nani Prida Munkala Prida Munkala ye azali na, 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 na France na ville ya, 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 ya Montgiron. Prida nani? Prida Munkala. Aza mwa mobali. Mwana mobali. Ye aza na ville ya Namonaka ye mokolo akoma mwa mobali. Akoma mwa mobali nzila nzila. Munkala. Papa, eh? Papa kutu abengi. Banda Abengi? makambo ya oyambela te. Ah. Abi... Allô? Ah, bonjour. Ah, toza na moko, toza na moko ata. Ata tunanga. Eh, atuni. Ah. Eh, sur na, albia na sur na. Allô, Yezia. Ah. Ah. Gouvernement ezobima oyo yoza. Trois ministères. Yezia bazopesa trois ministères. Agriculture. Agriculture. Eh, agriculture. Ouais, agriculture. Maternité. Ah, bando abutisa. Ah, oza ministre ya maternité. Eh, ngai nasi mosala. Mosala ngai nasala te. Na ministère ya fiancé. Akomi ministère ya fiancé. Trois ministères. Alobi gouvernement eza obima wa aza na trois ministères. Donc bazo programmer ye. Ah. Tokusala lukuwa ko mukunzi fo tosala yango. Alobi tosala fuite. Eh. Ah. Tobenga nani abeta? Bokechu. Tobenga Bokechu. Liwa alobi tobenga Bokechu. Alobi Bokechu ayaka na mbuka oyo te abebana na ba politiciens. Lutumba, Lutumba. Tobenga Lutumba. Ah, tobenga tozobenga Lutumba. Lutumba, tobenga Lutumba. Ah, Lutumba kufa. Tobenga mabele elisi kasi, mabele elisi. Mabele elisi. Aza mungala. Tobenga, tukubenga. Tobenga Kintweni. Joski. Joski. Eh, tobenga Joski. Tobenga Joski. Tobenga Joski. Ah, basi. Alobi. Te, akati te, ezo ezoloba. Allo. Ah. Hey! Hey! Ata ba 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 1000 dollars. Todefa combien? Ba 1000. Ah. Tozwa 1000. Toza na moto asi tozwa 1000. Alobi todefwa mbongo toluka moto tosalisa fweti ndenge ya gouvernement ezobima azoya na biloko nyonso. Azofuta mpe mbongo double double. Papa. Oui. Bonjour, bonjour. Oh, mami. Ndeni. Ndeni santé. Papa, pardon, telema. Hein? Bonjour. Bayebi so olati bien. Te bauti uka te. Bamukota. Na bakulu na bakati ye pota mo. Ah. Liko moya alata Pantalon eza te. Po batongi pota. Vanda Papa, nakimisa papa wembe na osho eh. Napeta kaka boye. Papa wembe akimi. Ah. Yo mo mpenza ozosentir ke olati kitoko. Kisomo. So, oyeba ye. Gucci. Ozogrifele. Papa Mukwata, nga na okende banque kobimisa mbongo mpo naza na bato bazoya kozwa mbongo. Papa Stone Kwavita ye azala na France, azotinda bandeko ne baya kozwa. Na onela bon po fi ya kafukafu ye pa oyo. Baonela mpe badefa mbongo. Oui, bato ya poto nga na na bato ebele neti bamama Domitine Makenza bayaka kodefanga bambongo, mbongo elongi Kinshasa eke poto. Alo yaya abengi lisusu. Eh, tozali awa. Tozali, tozali. Awa, tozali awa. Alo, 1000. Eh, tozali awa. Tozali awa. Yaya ni Ndeko na biso azalaka na Kisasa. Ebo a tozali. Ah. Wana Belgique te pona. Nakomi na Kisasa. Ah, nde olobi na Kinshasa. Yokanisi Kisasa na mbuka. Kotubla ngai. Eh, gouvernement eza obima. Ah, namoni yango kutu wapi na TV balance babi dans 48 heures awa bazo- Gouvernement. Dans 24 heures baobisa Eh, gouvernement. eh, Sikoyo yazia aza na 3 poste. Trois postes. Gouvernement eza obima. Oh, namona bino mokolo mosusu na yebo. Ah. Oyo tonda olia nengu banzela nzela. Oyo asumba mai sasa ameli ntango abwaki boye esopanelaka yo. Ngai nayebisa bato na vie kosestimaka mwana mobali te. Ah. Mwana mobali soki nano akufi te koseka Koseka ye te. Yaja 3 postes. Oh. Trois postes. Ta bato oyo batiaki bavirgule na vie na ye. Bamukwata yo tosolola bien, yebisa yaja nga na bala te, namona mpe yaja na mwasi te, azozwa 3 ministères. Yo kubanga te, yo pesa biso kaka mie. Mi nakoma kombo kuma yazia. Yasa. Nga nayebi yaja te, pa Mukwata nakoma yo. Ye nde moto atindi biso nga moto Eh, nga nakoma ka papa Mukwata yo nsima. Ah. Nga so napesaki bango 450 $ na nga eza mpo gouvernement bandaki kobima. Nayebi ke ya Jean akokozwa poste mpo bazongisela nga mbongo. 2 semaines vraiment yango oyo tokokende 2 semaines mbongo na nga nadefisaka avec intérêt, mais bango napesa bango na intérêt te. Bato nyonso bazalaka nadefisaka mbongo ndeti bastela mboyo bote, napesaka bango ya na intérêt. Ba ornela bon pour le cœur, napesaka bango na intérêt. Mais papa na bino Liwa na papa na bino Mukwata napesa bango mbongo na nga 2 semaines sans intérêt. Mais lelo tosali 2 semaines baoya te. Problème eza te, bazwa mbongo wana balia. Natikeli bango mbongo balia, bamona esengo na mbongo wana. Mama Mimi, kolekela mbongo te. Nga mo mpe nde naza boye, nayebi ke papa aza na mbongo te. So azalaki nango alinga apesa. Te, 2 semaines mpenza. Nga nanga bien, comme bapapa bino baa na bango te, boyebisa bango balia 450 $ na tikeli bango ngo. Makolo na nga oyo ya mabe etikala otia makolo ya te. Eh, mama basola te. Aosola suni. Oyebi ke papa baosala mabe. Mu bango pe. Sikoyo papa baza na Moto abetaka kaka bato. Moto ndo abeta bato, bango Eza baoraisonne. sens te makambo baosala. Ntango bakokanga bango, akoyeba nde akokesambela kuna. Naye moto atindi bato badefa mbongo eh. Bakokanga. Nga na oyebisa papa med fois abenga ye loba neke biso bakomomenase biso 2 semaines eza Bino boyi ebele. otiki moto atabetaka bato, abetaka Mbongo bato. bosalisi fete ya monene, bato balie bameli. Ezala nango te. Bonjour, bonjour, bonjour. Papa Mukwata na papa Liwa bazali? Baza te. Bon, biso totravaillera na honorable ya Jean. Eh, atindaki biso toya kozongisela bango mbongo oyo badefaki. Bon, lokola baza te, so baye boyebisi bango. Te, eza impossible. Baba efai topesa yango epai na bango moko. Eh, c'est un peu ça. Non? Mon frère, tokokende na biso. Non, tozonga. C'est bon, c'est bon. Tozonga ata lobi to na pokwa. Mais boyebisa bango toyaki koluka bango, hein? C'est bon. Boza bazoba bino. Bazoba. Bato wana baza batasiansi. Tozoyoka makambo ya mbungu ya Kasi atindi 1500. Baza ndenge batongo. Oh, baza baza mibale, moko alati pembe pembe, moko alati. Ouais, bon. Oh, monsieur! Monsieur! Bonjour, papa. Eh, biso nde bandeko ya Mukwata, papa libanga ye. Inébranlable. Le vieux Nsunga. Mukwata. Nini? Abuka petit. C'est quoi ça? Nabia papa, bino yo nde papa Mukwata, yo nde papa Nga. Est-ce que mbe bozo reconnaître que bo defaki mbongo ya bato? Eh, titefaki koya te moto atinda ye biso. Alors kasi gouvernement ebimi afuta. Afuta. Gouvernement mpe ebimi nango mais ntango comme bangi batanga komone boye courant ye. Talaki yango te. Azwaki te. Azwi. Azwi. Est-ce que bozongisaki mbongo yango? Te, il faut boyeba ke moto atindi biso mamimi moto bino bodefaki mbongo na ye nde eza boye bokela polise ka sikoyo. Les cardinals les Pontruche, Messieurs Pierre Oba du Congo Brazzaville, Olga Mukendi, la femme en or.